Très cher internaute de www.cleboa.com, site makasi oyo tolukaka bino information na source. Merci na 001 Toto Mbanda de la Nation, merci beaucoup à toi, 001 Toto Mbanda de la Nation. Merci beaucoup à Pichu Mangaya, mwasi ya pembe, merci beaucoup à toi. Merci à Mama Emeline Nzemba na Londres, Mama Likelimba, Makelimba mikie mikie bokanga. Merci parce que boyoki nga, bokangi makelemba mikie mikie, bokangi yango parce que boyoki makambo oyo nayebisaki bino mpo makelemba na bino eza ya mikie mikie. Merci beaucoup à Mama Emeline Nzemba, Mama Likelemba na Londres. Un grand merci à Freddy Photo le Vipeur, mon vieux. Merci beaucoup, impresario Claude Ndombasi. Merci beaucoup à vous et un grand merci à celui qu'on appelle Sylvain Mungenga, mobali ya mbongo ya pembe molai ya mbongo, le président Sylvain Mungenga. Un grand merci à vous. Un grand merci à Maman Chantal Sélé depuis Londres. Merci beaucoup à vous, maman. De gros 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 bisous, maman. Je t'aime beaucoup. Merci beaucoup, Maman Sélé Chantal depuis Londres. Un grand merci à ma grande sœur chérie Bibiche Potongo depuis la France. Merci à Biaka, à Trésor, vous tous boza ebele depuis Paris, bozolanda nga. Merci beaucoup aussi à ma tante chérie Germaine Kalema, babi grosse moulure, Germaine Kalema, ma tante. Merci beaucoup à vous. Ne bomoni, toza na studio awa na St James Hall. Quadra Koraman asali initiative moko ya kitoko oyo tobi nono ekozala inaperçu te. Toyeba vraiment eza na banorme. Est ce que studio eza na banorme mpena moto akoki koenregistre yango? Toye koyeba soki vraiment eza na banorme oyo vraiment moto akobima libanda mboka te. Masali enregistrement ni awa na St James Hall. Awa toza bongo na Oshwe, na Kasavubu, na Matongi, pardon, toza bongo na Matongi. Yango toye koluka moko ya chargé ya communication ya Kofi Olomide, il s'appelle Eddy. Toye koluka tomeka kosola na ye parce que c'est lui qui est chargé de communication ya Kofi Central au place tozwami awa na label ya Kofi Central, Kofi Olomide, na St James Hall. Toye koyeba studio yango ese eza na banorme normal oyo moto akoki s'enregistrer, parce que tozoyoka kaka mbanga ebele. Eddy azoloba na batélévision, azoloba na ba différentes réseaux sociaux awa na bainternet misusu, na YouTube azoleka, ozoloba. Toyeba siko est ce que eza vraiment na norme comme il faut ya libanda mboka international, j'allais dire. Meilleur VOD. Meilleur vœu, bonne année na yo. Depuis le 25 tomwana susu te. Depuis tomelaki bachampagne. Voilà, tomelaka bachampagne oyo patron asalaki choix. Biso tofonctionne vraiment na bachoix. Abi te benga Omba, benga Kimbe, benga Jipen, bosolola mwa eloko, tout ça. Donc bango bayaki te, bonne année na bango mpe quoi, voilà. Esalaki mwa zuwa, baningi mosusu bayaki te, esalaki mwa zuwa, mais baponaki kaka ndenge alobi, ezalaki kobenga nde SMS nde oyi. Voilà, toye koluka particulièrement eza mpo tobeta masolo ya studio, parce que tokokaki kolobelaka yango trop trop na batélévision. Toyeba ça fait combien de temps déjà bopréparer eloko ya kitoko boye? Et puis est ce eza mpena banorme oyo mpena esengeli ke no studio d'enregistrement? Omba, j'aime beaucoup ta façon de parler. Je crois dans intro na déjà lobi est-ce que toyeba na ba norme. Studio Saint James Hall eza na ba norme internationale. C'est parmi ba studio oyo na Afrique centrale. Je dis bien, je le précise, en Afrique centrale. Eza te. Aujourd'hui, Koffi Olomide, c'est quelqu'un, il faut te rendre hommage. J'ai toujours dit dans ma émission, tout dans ça là. Il est temps de rendre Koffi Olomide hommage quand il est vivant. Arrêtons de kopesa moto hommage moko boye, moto akufi, oyo na médaille, o chevalier, o héros national. Non, c'est lui l'héros, c'est lui l'héros. Azwi mbongo na ye ya ba plus de 20 albums oyo asala na mokili oyo, amise yango lelo na bâtiment oyo tobenga maison Kofi Central. E na kati ya maison Kofi Central, tobandaki étape par étape. Tobandaki na salle oyo tosali ba quelques productions na année 2016 16 mobimba oyo eleki awa. 2017 tolancé lelo studio Saint James Hall. Toza mpe na baprojet ya télévision, toza mpe na baprojet ya kotonga baécole, bacentre mpona encadrement bajeune lelo, parce que lelo Kofi Central eza maison oyo ekopromouvoir lelo jeunesse congolaise. Kofi Olomide lelo amusé na idée ya mokonzi ya mboka na 2000, si je me trompe pas, na 2011, chef d'état baki tolancé 5 chantiers. 5 chantiers yango eti 5 chantiers ezaka mokonzi te, parce que tomonaka baartiste ebele basangani, babi tokende toluka mokonzi ya mboka asalela biso studio. Mais lelo tozwi studio, tozwi mpe mastering na kati ya mboka, parce que mastering ezalaki lelo soki olingi osala enregistrement, faut que poto. Otindi badonnées na yo kuna, babiloko ebele ebele batouche lisusu mso. Omona yo oke te, mwa problème ya visa ekomi kuna boye, producteur pe tellement kaza di domaine te, aretouche boye, mabanga bato elimwe, artiste azwi baproblème. Baartiste ebele toyebi ke bamabanga bato elongwa na niveau ya mastering. Mais sikoyo yo moko oza na ntango osisi baenregistrement na osisi baprise na yo, okoti na niveau ya mastering, oza na contrôle ya badonnées na yo. Yango oyo lelo studio Saint James Hall, bato bakomona ntango ndeko azoillustrer, bazomona batable. Toza na batable oyo tobengi lelo international, parce que batable oyo eza baversion euti kobima, baversion ekobima, qualité ya son, qualité ya bâtiment oyo batongi. Bâtiment mpe comptaka mpe. Parce que studio, oui, parce que studio d'abord eza cabine. Cabine oyo moto akoyemba, baotala cabine oyo na kati, baomona rouge wana. Cabine wana eza banorme, eza vraiment na banorme qu'il faut, parce que cabine ejouaka makasi. Omba nazobeta sete, omba yebisa bato ya Congo bapesa confiance, yebisa baartiste oyo basalaka mo bacomplot na bango, batika biloko wana. Studio oyo eza ya mwana mboka, mwana mboka atia yango mpo eservi bandeko na biso nyonso. To tozala mwa baquelques difficulté ya kolukaka visa ya kokende mboka international mpona kosala batravail, plus question. Makambo wana esili. Saint James Hall, soki oye, makambo na yo tout esalama na niveau international. Voilà, que ça à niveau international, c'est très bien dit, Eddie. C'est très bien dit, eza na banorme internationale, lobi Edi oyo aza chargé ya communication ya label Kofi Central. Nani akoya? Kofi Olomide, barando mpe leki barando. Siko nani akoya kosenregistre? Bato bazobanga na bango, akoya boye, voix na ye ekangami, o voix na ye bloqué, o makambo boye, makambo ebele ebele. Et en plus, nani akoya? Musicien nini akoya? Parce que rando eleki na Kofi Olomide. Je le précise, Eddie Diora, Eddie Diakanoa, je ne suis pas chargé de communication, je suis directeur de production de la maison Kofi Centrale. Ok, merci. Voilà. Donc, tant que question posée la question, nalobi no bien omba, maison Kofi Centrale ne dépend pas de monsieur Kofi Olomide. Monsieur Kofi Olomide, il est général manager de la maison Kofi Centrale. On a eu des enregistrements. Nani? Ce n'est pas bon kotangaka nkombo ya moto oyo asali enregistrement na Toyeba ti. Na expliquer okaka mpe te. Barando, toyeba mpe kende motu boye mpo aza na rando to ayaki. Rando ndeti Kofi, ndeti maison Kofi Central eza na rando na nani? Neti motu okoa bamisia weka bakoya te, bamisia jibe bakoya te, bamisia ebele na nateka mibale wana nani. Voilà, bamisia ya JB lokola président Shai awa, banda semaine prochaine, Shai Ngenge Ibu. Po alongo yango. Meilleur chanteur. Yo binanga bamisia ya nani bakoya te? Yango mpe na répondre yo te. Président Shai Ibuba, meilleur chanteur, grand chanteur, awa banda semaine prochaine, ayaki mpe misia ya nani oyo ti? Nani? Yo olobi nanga bamisia nani oyo bakoya te. Kofi Olomide aza yaya baleki ebele. Lelo ntongo bato bakolinga basala problème na clan Wenge ke aza na problème na Kofi. Kofi Olomide aza na problème moko te na baclan Wenge. Baza baleki oyo ya ye, président Werrason, président JB Mpiana, président Selebu, bango tout babaleki oyo ya ye, babaleki oyo ya ye. Et puis Bokomoboma moto mpo studio ebimi, mpo boye bwana besoin na bango. Topesaki moto na nani? Basalaka guerre na boss te. Ya boss e boss, ya débrouillard e boss, ya deux choses. Débrouillard, okotala no débrouillard, mais oza boss te. Nana débrouillard. Alobi bien, okozala no débrouillard, mais oza boss te. Ya boss e boss. Ça, pour le faire, faut être un boss. Mon boss, my boss, oyo nalibisala kobenga my boss, lelo asali eloko ya boye, puisque on n'a pas un problème avec quelqu'un. Il y a des gens qui ont enregistré et ya bato baza mpe dans projet ya koya oyo toboucle boucle badate. Biso totravaka na calendrier te. Toyebi ke ntel akota na tel mois, ntel akota na tel mois, mais tokoleka na TV to annonce ke semaine wana président nani akoleka. Non, non, ça, ce n'est plus dans les normes. Na banorme ya studio, tokoki koloba bongo te. Mais moi, je te dis qu'il y a des gens qui ont déjà fait l'enregistrement, qui sont déjà dans la programmation, oyo balingi basala même bafinition makambo na bango. Baartiste kaka ya mboka bakobima, ntango bakobimisa, bakolekaka na émission. Nako préciser bien en exclusivité, parce que omoni mpo nini ngai nasenga nasala émission na yo. Ngai natali ba émission na yo, nakosepela en exclusivité na lancé, nalobi, naloba yango ouvertement ke omba, artiste tout oyo akoya kosala enregistrement, tu seras la première oyo akozala en exclusivité ya image na ye. Merci beaucoup. Je le répète, na oloba yango étant que directeur ya maison production Kofi Central, artiste tout oyo akoya, po tolingi mwa vérité te, yo oza na première moto akozwa exclusivité ya studio, ekozala yo moto ya liboso. Voilà. Voilà, merci beaucoup na opesa biso opportunité wana ya kozwa exclusivité ya moto ya liboso, musicien koya kosenregistre na Mais comme yo ye lelo, baoyo bakoyaka semaine prochaine, moto ozala moto ya liboso. To babandaki, toboyaki caméra, mais nandimi sikoyo ke mpo mokili ecomprendre ke studio oyo eza ya peuple congolais. Voilà, studio oyo eza ya Quartier Latin te. Voilà, soki mpe oye awa, c'est pas mon patron Kofi Olomide nde aosala son to aosala arrangement, non, eza bana mboka et puis baingénieur, bato bayebi bato. Soki bape kote baingénieur, bozwi baingénieur ni boyibi to bozwi kaka ba LP ya bajupekisi banani, bozwi bayeda bato? Biso toyibaka te. Koyiba na sens ke ya ndenge ya bien, ya ndenge ya propre. Mais ata na ndenge ya propre, biso tozwa misi ya nani? Ndeti Quartier te, se tozwa misi ya nani? Bozwi Kiriku kala mingi te na edi. Azalaka misi ya nani? Ya Ferre Gola. Yo moto olobi nanga. Animateur ya Ferre. Kiriku asala demande na entreprise Quartier Latin. Ozoboya yango. Oyo azwaka salaire na ye, oyo akozwa troisième mois salaire na ye, auti omata avion, première fois mwana bato, mwana ngani amati avion, auti Kigali, aosala tournée internationale ya Afrique bientôt, mwana bato. Mutu nyonso azolanda yo, bayebi ke Kiriku azalaki pa Ferre Gola, la danse du boss. Mutu nyonso ayebi yango. Edi, ezowanga nango ndeni? Boyo yango journée. Boyebi yango te, la danse du boss ebetama déjà avant bino bobetama. Bon, ngoninga. Avant bino boniata yango nde bobina yango, change yango kaka mwa eloko mwa moke, mais ezaka ndenge moko. Omoni, omba lelo micro oyo ozoloba nango lelo, so bapesi yango tantine moko boye, ata alingi interpréter yo, akosalaka lokola yo te. Franco le Feu Lwambo Makiade, depuis akufa, moto moko te ayimita Franco ti lelo. Bakoki interpréter voix na ye, mais bakoyemba lokola Franco ti. Voilà un peu. Donc tozela Nyatakansi esukisa makambo avec la danse de boss. Et puis non, répéter, il y a boss et boss. Tu peux être un débrouillard, mais tu n'es pas boss. Makambo ya boss oyo nayebi te. Vraiment un grand merci na bato nyonso boza ebele ebele botindi bateso baluka nano toyeba nano, totala mpe studio yango mpe bazolobela, bocomprendre que non, tomoni studio yango ndenge eza. Toyengi toyeba sikoyo baingénieur nini oyo baza mpena chargé ya kosimba mpena masolo yango, parce que toboye raté. Toza na trois ingénieurs. Même na niveau ya bachrétien, bakoretrouve ndeko na bango moko azali awa. Non, c'est que je te dis, omoni, eza na bato mosusu balingaka te kotangaka nkombo na bango. Ngai nayebi ingénieur moko ya makasi, Michel Ngongo, que je salue en passant. Nabini, ah, mais vie poani oyebani te, abi edi eza nécessaire te. J'ai beaucoup fait, mais nalingaka na nga libanga te. Comme bango moko balingaka libanga te, nga mpe na mieux placé kobwakaka bango te. Mais bakokuta toza na trois ingénieurs oyo bana mboka, parce que ntango bayaki, fallait bazwa formation. Bauti formation mpona koyekola table oyo, mpo table oyo, omba, eza en direct. Sikoyo table oyo na kati ya Kinshasa mpe na kati ya Congo eza te. Yango mikolo table ezosalaka eloko, table oyo esala eloko. Eloko te. Esala eloko mpo ezoswa table oyo. Eloko te. Table oyo eza outil de travail. Biso tosombi elamba te, tobenga yango outil de travail. Tosali nde table mpona outil de travail. Naseki mpona na kada te, mais tokoyeba mpe budget ekosala mpe bacombien studio ekosala mpe bacombien, ndenge oyo estime yango no mo ovandaki, yo mo oyebi ndenge nini cadre kotaki kosombasomba banini, ndenge oyo moko oyebi budget ekozala. Omambodi ndenge olati boye, moi j'ai apprécié. Merci. Mais so nango motuna oyo ombala ti bilamba ya combien, eza mabe, eza mabe makasi. Tozalaka ya idée. Omba, omoni, moto alekaka na TV, alobi ke nasombi elamba ya prix boye, ayebaka valeur elamba na ye te. Mais moto akomona likambo oyo osala mao, ayebi valeur eloko oyo. Bato bana poto babenga na +243 49 03 903, bayeba makambo ezoleka awa. So tolobi toza na budget mosu, moto akoya studio awa te, parce que todéplace poto Kinshasa mosu, moto akoya te. Omba, depuis okoti, akotranspire. Moni awa ezalaka soki okoti, soki obimi, omoni mama obutu, mpo oyeba ndenge obima te, obosani l'air. Donc oza na tuna ndeko na nga azofilme, il est très à l'aise. Sikoyo to tobi tosala budget wana, toyeba yango. Nayebi si oke topesa Kofi Olomi, to rendre ye hommage quand il est vivant. Est ce que koya kosenregistre nde toyebi contre korma, bato bakomona mpe pema ya komona ke non, bakoya boye prix omwake non, ah, kota korma koya koexagérer, ah, na mwa trois chansons na nga oyo aosenganga mbongo moko boye, kutu eleki kuna mbongo kutu nga nasombeli nzembo. Tunanga nini, patron asali cadeau pendant un temps, alobi edi yebisa baartiste tout ke cadeau signé Maison Kofi Centrale. Donc na moyennant prix, parce que nakoki kotanga prix boye te, mais na moyennant prix, oza na droit ya séance ya prise na mixage, mais mastering mpe ezali oyo bato bakendelaka poto wana ekomi na Kinshasa. Donc na moyennant prix, oza na droit ya prise. Mpe na mixage. Nakopeso ya ba DVD eza mpe. Toza na duplicateur. Par jour, on est capable ya koimprimer 1500 CD. Ah bon? Plus question okendaka Chine kosalaka CD ya 1000 francs. Awawa tosaleli yo ntango vide baaffaire na yo, tovide, basaleli yo affiche. Soki bazwa commande ya affiche, basaleli yo baaffiche. Soki ovide commande ya affiche, bakosalela yo mpe duplication ya baCD na yo. Et puis biso to marché na mokanda, oye tosali protocole, oye tosaleli yo fiche technique, obandi yango. So toyebi ke non, un tel akoya na 18 heures, asengaka trois guitare, asengaka drum moko, asengaka clavier, asengaka boye, toenregistre biloko tout en place. Donc nous, on marche comme ça. Voilà, c'est très bien. Félicitations à vous, quoi, d'accord, Aman. Na initiative ya kitoko boye pe ebele babima bachine, bakende bapoto, banini mpona kwa kosala mosala. Mais yo mpe lobi te, bana mboka basouffre, tosala osala studio d'enregistrement, osali vraiment bien makasi. Edi toyeba mpe déjà bato babandi ya kosenregistre déjà, osa mpe na besoin mpe bato baya. Mais eloko nini oyo okoki komarteler lisusu par rapport ya studio na bino enregistrement, par rapport ya bato nyonso bazolanda biso, baprofane, chrétien oyo bakoki koya kosenregistre na studio? Na osenga peuple congolais nyonso aya studio oyo. Eza na problème moko te. Studio oyo eza te ke patron na nga, my boss Kofi Olomide, ke ye nde aza ingénieur de son. Non, moto tu bayoka motu moko te akosala bango campagne na complot. Campagne eza biso. Aya, akoya kosala mosala na ye comme il faut, akokende sans problème. Bapesa confiance, babenga na +243 999 49 03 903. Bapesa confiance na bango, on n'a pas un problème. Et puis on est en règle na document tout ya l'État, on est en règle. Donc tolingi lelo ndeti omba yo déplaçaka pamba te. Omoni na plateau na lelo, bato bafandi na plateau baotala, mais na kati na bi te omba yaka. Donc dimanche ondimi oye na caméra, ozwa exclusivité, okende yango, c'est pas facile, c'est pas facile. Donc bato bapesa confiance, baartiste tout. Omoni ntango ebimaka peut-être baartiste ya mike, omoni artiste ya moke na artiste ya monene azalaka te. Voilà, mais tolansi bapene na bajeune talent mpe nyonso, baartiste mpe minene mpe nyonso bapesa confiance, surtout bavene. C'est ça aussi, bamusicien chrétien, c'est bakoya mpo bayebi ke ah, Kofi mopagano bakoya jamais studio na ye. Eza studio, mais tobetaki na frère José Nzita, abetaki na sala awa te. Frère José Nzita abeti na sala awa. Est ce que frère José Nzita alongwa? Frère José Nzita akoma critiqué mpe bandeko, azalaki critiqué mpe bandeko ne bachrétien. Eza te critiqué. Eza jalousie et puis eza kozanga koyeba. Kofi Olomide, c'est un chrétien. Kozala chrétien eza kozala nini? On est chrétien. Kozala chrétien eza kozala nini? Omba eza mabe. Mboka na biso tochange, totikaki motema mabe, totikaki motema mabe. Omba, Kofi Olomide lelo, papa Lutumba alobi ke après biso c'est Kofi. Est ce que tokenda koluka papa Lutumba toyebisa aloba bongo na télévision? Tozala na esengo lelo ke tokokendaka so Afrique du Sud te, tozala na esengo ke tokokendaka so poto te, tokolukaka so problème ya visa te. Parce que lelo ntango yo otindi fichier na yo to donné na yo epa producteur oyo aza ni artiste, aki asala mastering, yo oza na problème ya visa. Album ebele ewumeli na Kinshasa, ezobima te. Po wani baproblème oyo eke kuna, virus ekoti na box, box ebebe. Mais lelo bacondition ekomi, banorme ekomi. Est ce que faut kaka tosala baproblème moko boye, tocrée bacomplot moko boye, kokende kuna te? Boro wana, ba wana baza ba wana. Wana nani wana susu? Na oloba kaka, na oloba kaka, voilà, na oloba. Kasi mpo bakando eleki, baobanga baoboya bao kende te, mpo bamoni ke bakando eleki, babi ke non, osali sikoyo eloko no eza kwa ozwi baproblème na bato. Sikoyo osali mwa eloko moko boye boya, sikoyo bato baya eza te. Biso tomonte ordinateur moko te na ndako, tosalaka programmation, tobengi yango studio. Arrêtons ça, arrêtons de sale jeu pareil. On a fait un studio dans le norme international oyo Papi James atalaka bakabe edi bosalema studio. Kasi enregistre. Bakoyoka son ti vous allez subir, bakoyoka son na danse baboss oyo ya vrai boss, oyo ya débrouillard te, oyo ya boss, po patron na nga azalaka boss. C'est ça la boss. Oyeke makambo oyo ozwa bamisie, esi esila nango, esi esila nango. Kwataka moto azongisi yango mambo ozwaka awa, misie mwana bato azodébrouille na ye, azwi musicien nde bazosala na bango nde bobenge so débrouillard. Mais bozwi su mwana, bino baboss bozwi su mwana na ye ndenge mambo esi esila kala. Quartier Latin. Mambo ezala lisu te. Quartier Latin eza entreprise oyo soki oye, il faut osala demande d'emploi. Orchestre nyonso mpe ezala ndenge wana. Ça dépend. Soki ezalaka bongo, bureau na bango ezalaka wapi? Yebisanga siège orchestre mo na Congo ezalaka wapi? Okei boye, oyo siège ya un tel, nayebi te, yebisanga ezalaka wapi? Mais biso soki oye na A62 Oshwe. Okoya okuta bureau, okuta label Kofi Central. Na label wana, soki oye, y a beaucoup de départements. Oyo na ye mpona makambo ya Quartier Latin, bayambi yo. Après combien de temps label? Soki Mopao mpena ndenge azalaka pena, après combien de temps po tozwa label oyo ewumeli? Mais ezalaka déjà ti. Est ce que oyebi te, mpona kosala okomisa numéro de registre, ezalaka démarche? Mais avant yango, toyaki na siège. Ah, 5 sur 5, ça fait plus des années. Nga nabotami, après kobotama na nga, peut-être ba 10 ans après, 5 sur 5 nakuti yango ezalaka ti lelo. Donc ezalaka siège oyo ezalaka ti lelo. Lelo 5 sur 5 ekomi lelo maison Kofi Centrale oyo toza na baprojet ebele. Année oyo tobanda télévision, nde tolobaki tobanda télévision année oyo déjà, plus tard bajuillet, TV na biso ezobanda. Oyo soki mpe na kosenga bapapa na biso tu botikelanga ata omba aya na TV ya Kofi Central. Nga naza na numérique makasi. Wana papa na biso wana, masa boss. Bamoni bapatron bachaine baza mieux respecté na mboka oyo. Bavie boya polémique, il est là, c'est un boss, abetaka tennis. Ça c'est na 17 heures, soki na Charles Kokuza abetaka tennis. Voilà, wana masuka na baboss. Boss, bonne année, bonne année aussi, pas patron, bonne année boss. Voilà, donc on comprend momba. Donc na baqualité ya ndenge wana, na baniveau ya ndenge wana, biso totravaillaka na banorme. Kiriko aya asala demande d'emploi via atali yo petit na batalent na ye, asali test na ye, bino idi eloko eza très nécessaire, tokende na yango. Donc temo kili asala so baalbum te. Ezali sans polémique. Mais tosala polémique na nani? Na oyebisa yo ke Kofi aza papa leki ya bayaya ya baleki ebele. Tosala polémique na nani? On peut être un débrouillard, on peut se débrouiller, mais on n'est pas boss. Au moins moto Kofi, patron na nga alobaka yabi mokumbi mutuka ye te kolo mutuka. Keba, mokumbi mutuka ye te kolo mutuka, keba. Bazwika mpo bafute na fin du mois. Voilà, tokomochite vers la fin. Toyaki spécialement mpo tosolola makambo ya enregistrement ya studio ya Kofi Central na kati ya label ya Kofi Central. Eza label oyo asali, eza na mwa badépartement mwa ebele, mwa mingi. Babi mpe lobi susu mwa terrasse mpe libanda, inauguration. Tokobeta tour wana mpo toyeba ndenge nini makambo ezoleka. Mwa brochette, mwa eloko malili ekosala bien mingi. Merci na Vincent Ibanda, mon réalisateur. Merci à vous tous, boza ebele branchés et connectés à suivre cette très belle interview par rapport ya studio et enregistrement ya Kofi Olomide. Tozochite vers la fin. Edi ndenge vraiment otala caméra, osala bato nyonso tu oyo intéressé bango par rapport ya koya kosenregistre, chrétien ou profane, opesa numéro ya contact rapidement mpo bato ebele bana mpe na poto bako mpe kokita mpe ababeta mo eloko moko boye mpe eleka nango mpe kaka bien, mpe opesa mpe bameilleure vie nango, parce que nous sommes au début de l'année, bameilleure vie par rapport ya bato nyonso balandi yo de partout dans le monde entier. Premièrement, meilleure vie na nga na my boss, mon patron Kofi Olomide, qui m'a toujours donné confiance. Ayebisi nga bien, edi basombaka confiance te, baméritaka confiance. Voilà, my boss, merci beaucoup pour la confiance. Meilleure vie na yo, tobandaki na Noël, mais bolani okimaki nga, problème eza nango te. Lelo oye, meilleure vie na bandeko na nga tout oyo baotala nga, meilleure vie na mwana na nga aza na State, nga moko aza na Lubumbashi. Donc meilleure vie na bango. Et puis meilleure vie na famille na nga mobimba, noko na nga ingénieur Bumba, meilleure vie na ye. Meilleure vie na Quartier Latin mobimba, batravers tout ya Kofi Central, meilleure vie na bango, bana poto, Tuturoba, Sandra Kazadi, mama Rifa na Londres. Donc mère na biso ya vraiment ya sûr, ya sûr. Donc meilleure vie na ye, meilleure vie na famille ya mon patron na nga bana Paris, meilleure vie na Cindy Le Cœur, voix angélique, donc voix oyo esukusa bavoix tout ya monde ya Cindy. Ape Rihanna, donc Rihanna kutu nakotanga ye te mpo voix nango mpe Le Cœur aleki na Rihanna. Donc meilleure vie na ye. Et puis meilleure vie na nga na bajournaliste tout oyo bazalaka bacollègue na nga, meilleure vie na bango tout est-ce que bazali bana Kine, bana poto, nde tolobaka kaka bana ya partout boya omba, bana Kine boya, baartiste ya solo, baartiste oyo bana na niveau na bango boya. Studio eza nango moins cher. Benga na numéro nalobi, +243 999 049 03953. Oye, tosola prix moko ya bien, osala batravail na yo. Fini question ya poto, poto ekomi na Kinshasa. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. C'était là Eddie. Rappelez nga susu Eddie Dior. Dior. Voilà. Kombo na yaka baptisé par patron. Mokomona tuni ya mi boss, kombo wana Dior ezakisi na bi Eddie. Okoyeba yango plus tard. Voilà. Chargé, hein? Directeur à production. Voilà. C'était là Eddie, directeur à production ya Quadra Koraman na la belle Office Central. Un grand merci na 001 de la nation, Toto Mbanda. Merci à Maman Emily Nzemba na Londres, Maman Likelemba. 001. Oui, 001. Na State. Te aza State te. Biso merci mingi na +243, code ya mboka, vie appel, voilà. Ya oli musheni. Dégâts, partenaire officiel ya label Kofi Central. Voilà, biso siko 000001 de la nation, patron nabenga 001 mpo aza patron ya site na biso. Des affaires mikui, oyebi ete? Nayebi te. Papi James olanda yo mikolo oyo, héros. Donc kanga makombo Papi James de Lausanne, héros, awa oyo na février, Patrick Leondo. Voilà, merci beaucoup. Soki na février, nayebi ke aoluko tokobenga, tosolola. Voilà, merci beaucoup à Ricky Kabambi, page claire. Merci beaucoup Ricky Kabambi, les millionnaires, page claire. Merci beaucoup à toi. Un grand merci na Mami Mili Nzemba na Londres, Mama Likelemba, ya Mikie Mikie Bakanga, Poli Kilemba moko, Mami Mili Nzemba na Londres. Merci beaucoup à vous. Merci à Sylvain Mungenga, Mobala Mbongo ya Pembe, le président Sylvain Mungenga. Merci beaucoup à vous. Et un grand merci à un professeur Claude Ndombasi. Merci à Freddy Photo le Viper. Vous êtes très nombreux. Merci beaucoup à vous. Meilleurs vœux, meilleurs vœux, meilleurs vœux à toute ma famille Potongo, Bibiche Potongo, ma grande soeur chérie. Je t'aime beaucoup. Tantine Germaine Kalema depuis Paris. Merci beaucoup à vous tous. Comment nani? Papi James. Voilà, Papi James, Papi James, balobi ye na obengi nani? Les millionnaires na te po nano todolarisane te nano maboko. Papi James kaka, merci beaucoup. Tozo na février, nayebi ke tokokutana, tomonana, ezala bien mingi. Ça n'est fini pour aujourd'hui. C'était là juste Patrick Yenga, Patrick Yenga derrière la caméra. Merci beaucoup à toi, babi moto na Nzambe. Merci beaucoup Patrick Yenga. Merci à vous tous, bozaki ebele ebele ya kolandanga. Et un grand merci à celui qu'on appelle Bakari Ouara Moulouba depuis l'Angola. Merci beaucoup à toi, Ouara Moulouba Bakari. De gros, gros, gros bisous à toi, Ouara Moulouba Bakari. Bye bye, on se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Bye.